Oh, oh. Yo ye kosala nini awa? Oye makambo nini? Ya mama wa Roma. Ah, na Lubumbashi. Na Lubumbashi, na makambo mama wa Roma, mama Olive Lembe Kabila. C'est vrai ça? Si si. Oyo sani. Te, te. Te ozokosa, ozokosa, ozokosa. Na maman Angèle Kanam, na ye na Sila Bisalu, na ye na Belgique Anti, na ye na bato ebele. Ah, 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 ah. Toza awa bongo yo yo oluka nani awa? Oyebi ke ngai nakanisi eka lokwa nazanga moko. Eh. Kasi nga mpe naye mpe kaka te mpo na mama ni mama. Oyeli nini? Mama ni mama, mama Olive Lembe Kabila initiative plus. Azongisi nga lisu na kati ya Lubumbashi alobi toke na Katanga hmm. masolo eza kuna na hypnose. Nde omoni nalobaki na kotikala te. Oye masolo ya hypnose oyebi yango te. Te nayebi. Masolo ya hypnose oyebi yango te. Nayebi yango. Lelo eza somo somo. Lelo. Babi lelo eza donc eza deux fois te. C'est vrai ça. Hypnose lelo. Oh, oh, Na oh. prix moke olie otondi. Restaurant plus 243. Yo mesa kolia toujours biloko mpe ezala cher. Plus 243 na kati ya Lubumbashi okasi yango te. Tata pambola yo. Okei wapi? Nayebisaki yo nayebi Lubumbashi koleka. Naza mwana Katanga. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Photo. Yango makambo yango. Photo okanga yango kaka boye. Photo nakanga. Bana bango oyo. Bana bana nga bango oyo. Papa kangaka, kangaka. Boye pe te. Photo. Limambo ya Kabila. Limambo ya Kabila. Ouais, Nzambe apambola yo sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mama Isha. Okay, wapi? Nga naza mwana Lubumbashi. Namoni yango mpenza. Naza mwana Katanga. Namoni na sati. Ntango nayebisako ke Lubumbashi na maboko na ngai. Namoni. Kotiaka tembe. Mama sikoyo nde ye moko akonfirme yango. Mama waro. Mama waro, mama ni mama akonfirme yango alobi te. Liteya aza Moswahili. Oh. Ouais. Faut namema ye na Katanga. Nga aza partout. Ntongo mobetola nga mpe nasepeli papa. Merci beaucoup. Naye naza wana kati ya Lubumbashi awa. Lelo tokozala na hypnose. Ah. Merci beaucoup. Ok. Madame alinga ngai, mais pesela maman action de grâce papa. Pesela maman action de grâce na ye. Hein? Nabondela mpo na ye. Action de grâce. Ça va. Merci. Ngai bato trop mama Aisha Okoko. Esengeli na profiter na mateya oyo ngai nateyi. Yoka esi na ye Lubumbashi pamba. Na ye Lubumbashi pamba te, papa pesa mituka nzela. Ozomona naza katange okomisi okatange eh, mama yo oza ekolo yo oza motetela eh. moluba oza katange naza kat na minute oyo nakomi mpena original katange sikoyo leo na epinoze osala nini tokende te mama leo na epinoze osala nini mpo lelo eza 243 Tala. Plus 243 avec Mama Waro, Mama Olive Lembe Kabila. Mama Notre mama. maman, Mama Waro. Yo sikoyo ntango na bandeki koyebi soki ngai naza moswahili obandeki koboya sikoyo naye lisu ndenge nini nga mpe na moswahili oyebi te yo mpe moswahili nga aza moswahili vérifie bien parce que chez nous chez nous omoni nga nde naza boye oui naza moluba bon naza mokongo bon naza motetela naza mongala partout okoluka nga okozwa ngai mais nalinga mingi interprète wana ya mokongo eh? mm. Kikongo betise makasi moto na ngai nalinga yango mais lite ya succès eh, na katanga bazobengwa awa ah. bazobenga succès makasi nayebisaki oke ngai naza mwana katanga yo ndimaki te aza ya succès awa ah, papa mm. boni ah. nasepeli okei wapi okei wapi boye ça va biso lelo tokomata mutuka te tolobaki lelo fo tovisite katanga mobimba toyeba tous les quatre coins ya katanga nayeba babwati nyonso ya katanga mpo naza mpe moto te namela tala mama aisha bon omoni ngai nde nasaleli mosala na ngai nyonso ya vie mm. ndenge nateyi partout monde entier mm. katanga ezoganye baprovince ebele ya solo eh? oui. na mateya na ngai mitema mingi awa bato babongoli mitema bato baza na mitema malamu motema boboto baaction de grâce batimi baoffrande bazotia mpena na ndenge aliseoza na chance ozwa basi kitoko oyela bango katanga oyela nga mpe c'est vrai ça oui oza na chance wana ota ozwa kaka na janvier awa ah, liteya te nakokutaniso mpe awa na nani nani oboyi oloba Manager fils Itangu Beton. Nayokaka ye eh. Ah. Nayoka epai na bino. Nakokutanisa ye. Bon. Mama Aisha. Bon. Yo zonga kende obongama. Oui. To avant tokende tolaki bango. Ngai mpe nakende obongama mpo bientôt na 14 heures. Toza na hypnose. Toza na hypnose. Biso toza na hypnose kuna bi plus 243. Tolingi tolakisa bana Lubumbashi esika nini oyo bango babanda kolia na kimia. Et puis ko rappeler bango na prix moke. Oui. Na prix moke mole luxe. Olie luxe, olie ebele. Na prix tolobi boye, na hypnose wana ko. Na prix moke. Plus 243 na hypnose. Olie moke na mbongo ya moke mpe otondi. Okay. Yaka na bana ata 10 20. Bana bakazaka bana na poto mais bana na kati ya Katanga. Na kati ya Katanga. Na kati ya Lubumbashi place ya kitoko eza na hypnose. Okay. Plus de ça. Tokende obongama. Mais ngai na obunga yo nde oyebi awa memanga nzela. Te nakolakisa yo. Ngai nayebi nzela te. Oyebi nzela te. Nakolakisa yo. Lakisa nga nzela tokende. Papa. Tokende alakisa nzela. Boye bonzela kolakisaka kaka boye. Tala mama Aisha. Oui papa. Omoni lite okotisaki mbongo awa te. Mbongo ozoloba te. Omoni ntango nayebisaka yo ke boboto eza lolenge na ye. Bon kokaba mpe kosalisa bato eza habitude na ye. Oui. Mais koyokela nini? Mata ete kena oti obota biminga kaka natiki bebe oyebi ezali bien. Boni papa. Mungu akubariki. Star, star, star. Itea. Naliaka bango. Oliaka bango. Balolendo ya pamba. Ya pamba. Succès Nzambe faut kozala na komikitisa. Komikitisa papa. Oyeba yaya za yaya. Ozomona papa aza papa. Po ba misusu bazomona soki asali succès mokili ekomi ya ye. Mais nzela ngo nzela akorespecte lisusu moto te. Nzela ngo nzela okoma te. Sala attention otiki mwana. Ngai napesa bato ebele basanga. Ndenge omoni ngai ya mutu te. Pamba kaka nzambe opesaka sanga. Mwana sa tambola. Mwana sa tambola. Azobenga pe papa mama. Mais to rappeler bino to sauter to loba lelo na hypnose ezobeba plus 243. Accord nga moko na kati ya Lubumbashi. Bomona mpenza kende na temps moke bomoni Aisha Okoko. Ah, plus 243 hypnose. Ah, Nzambe na ngai. Ça va noircir, littéralement. Noircir, ça koyinda na français. Noircir. Oui. Noircir molili koyinda na français. Bon. Tokabwana wa. Tokabwana wa. Yo kende zwa place bongama nga mpe nake kobongama. Kitoko. Po ngonga kala te ezokoka. Tanya Masasu pesa kolobisa nga mingi te po kanani? Tanya Masasu. Kanyama Sasu. Kanyama Sasu. Tanya Masasu ah. Kanyama Sasu. Akomi Kanyama. Tanya. Ah Tanya Masasu. Yo lobele. Nga lobele Kanyama. Nayokaki bien. Te wana tango tie. Rappelez nga bien pétage te. Ah, okanisi ve pétage makasi. Ya na nga pétage atikali. Pétage. Kasi wana grand frère na nga propre. Oui, ala binoko. Mwana mai ndombe. Mwana mai ndombe vie na o. Oh, vie na nga omoni tala. Ba biloko mosusu ti omonaka tobebanaka na vie wana. Eza ba défaut nini? Eza tala eza ba problème na biso ya mwa maladie ya mito tozalaka nango ya pétage. Bon. Mais à vrai dire nayebisa yo ya Denis na nga toza pena yaya na leki. Mais yo na ya Denis bona problème te. Wana vie na yo ti. Okozala na problème na mokolo ndenge wana. Vraiment. Yaya, leki alobaki bilobela, oyebi leki. Yo nde moto former biso na esprit ya pétage. Bon. Na pétaki en désordre. Bon. Tiana na se. Te faut tiana se nga naza wana. Toza na soki papa linga mata. Papa, o leki na asengi moment ke ye azopete bon. Aforma biso na pétage. Bon. Soki topetele mabe eza eza mabe te. Tia na se yaya boma moto tosengi bolimbisi. On va péter. On va péter. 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 Omoni biloko alakisaka ngai ntango nakopetele ye asiliki. Babiso bokola bebisi leki keba. Tia na se. Bon. Bon maman. Merci papa. To gagner temps. En tout cas star ya mboka. Na oyelo médaille. Nga na opesa médaille wana. C'est vrai ça? Oui. Namoni Katanga moto aya te. Te, Katanga moto aya te. Katanga moto aya te. Merci ya ba réalisateur wa bini. Toki su wapi awa Nzambe. Eso sokoli na piscine. Non, te nayebi te, non tosukola. Tosukola biso mbale. Tokei. Tosukola olakisa nga. Mama. Papa. Naza grand nageur na ndenge moko aliseki te. So na bandi ko nanger awa koloba ngolo oyo awuti wapi. Na nangeaka makasi. Mais faut tobima mpe na yo na ya Denis bo nanger po ça bien. Eh, mais wana nde place okomona sikoyo mipende na nga na yaya. Ndenge nini engelaka yaya moto ya pembe nga moto ya mwindu. Yaya métier. Eh oui, métis noir métis. Ya nanga bina métis ko. Métis noir. Métis noir métis. Métis pena bo ta pembe ya deni. Andini sene libula maya moto. Oh. Parce que to sendeni. Bon, yo banda. String. Galata maillot de bain. Ok, c'est bon. Merci. Babi hypnose, hypnose, hypnose. Bientôt. Ah, merci à suivre. Merci. Babi, hein, bana mama wa rope bazar, Hilaire Clark, na Junior Mbuyi, toi na bona katanga. Babi bango pe lelo bazo en hypnose avec mama wa ro mama Olive Lembe Kabila. Merci beaucoup. Babi na kati ya délégation pe Hilaire Clark azawa na Junior Mbuyi. Musala eleka maloba na ebele. Musala eza papa eza maman, en tout cas ezali na oka molo moka ya mukie. Mais kala mingi te bomona, ba gros bisous à bana tout ya Kinshasa. Toza na Katanga, na Lubumbashi, hein? Na Liteya Kanda. Merci.